Bonjour, bonsoir, Cuisine ya Niki TV aye lisusu na mokolo ya lelo. J'espère bozomona miniature wana, eza Sila Bisalu Pomba Scène. Mamisi ye wana, babakuku boya koyoka. Ei, bandeko na nga, boya somwe. Oyo Sila Bisalu akende Poto, aza na zemi. Botala Sila ye wana. Mamisi, retour ya Mamisi na Kinshasa ye wana. Boya mbangu, boya mbangu, bokota boyoka. Sila Bisalu asengi merci na bana Poto nyonso. Sila Bisalu asengi merci ya trop ya koleka na Paps ya Babakuk wana, papa na biso. Sila Bisalu alobi totia mopepe, totia mopepe eleka. Sila Bisalu ye wana, bomoni mwasi ya pembe, mwasi azanga nduta likwanza, mwasi oyo atikaka belo bijou elamba na defo ya boye, bazwi ye wapi? Botala makolo ya Sila propre, botala robe oyo esila ye. Sila, Nzambe alola abombela ngai okokwa bana na nga olinga Sila Bisalu. Tokonsome film na biso, j'espère lelo tokotala 8 film na biso. Eza elengi kuna, baconseil ya kitoko kuna, éducation kuna, bétise elekaka te. Bandeko na nga, boya esila na retour na Kinshasa. Ayaya, ça va inda film mosusu ya kitoko ya sika. Mamisa azoprépare déjà, mama na biso azolambela biso bio na bio. Esila bisa mwasi kitoko, vrai chéri, okakole na nini? Botalaka ndenge oseka propre. Balobi na théâtre numéro 1 eza Sila Bisalu Pomba Scène. Beka Nzamba batrophée, ayaya, bafilme moko non nulle part ailleurs, seulement na kati ya SB. Olingaka SB, j'aime.